Bienvenue une fois de plus dans l'émission de la mission. Racheter les temps car les jours sont mauvais. Mais dans ce il y a une solution. Comme il a abandonné, c'est que ceux qui n'ont pas non. Prends courage. Bienvenue une fois de plus dans l'émission de la mission. Racheter les temps car les jours sont mauvais. Car les jours sont mauvais. Émission automemela rabino malobana nzambe. Posa nzambe za batu nyonso ba bika. Yes. Batu nyonso ba bika. Mutu moko take na lifelo. Tozongela ngoda quelques secondes to bondeli nano. Nzambe na kombo na Yesu. To pamboli opesiso grâce au Seigneur. Na prier pour na mutu nyonso akolanda biso pesa patience. Alanda biso tina suka. To kumisi oyo osutena kabiso partenaire numéro 1 ya vie na biso ya musala nzambe oyo pe ya émission oyo. Pambola manzambe na kombo na Yesu Masia to komisio nzambe. Amen. Amen. To continuer l'émission na biso lo tozolo bela sur comment des héros sont-ils tombés et l'huile a cessé de oindre les boucliers. To monaki eloko oyo ezalaki dina David oyo tango Saul akufi na 2 Samuel chapitre 1er nesika a composaki nzembo oyo alobi comment des héros sont-ils tombés akamo pa bike ba héros ba ko kweya te ba kwei ndenge nini et nous disons que ezalaka possible que ba héros ba kweya yemoko David akweyaki libelo pour eloko kweyisaki ezalaki wazivete ya mibale tomoni roi Saul akweyaki kokweya aizaka te kokweya na lisumu ko se détacher na objet ya soutien. Roi Saul tanga akweyaki problème na ezalaki nini aningaki ko plaire batu koleka nzambe. Après tu komona roi Ozias. Ozias problème na ezalaki lolendo. Okay. Or Dieu résiste aux orgueilleux. Obi que premier héros penza na kati na Bible à part nzambe na likolo la parole bango nyonso. Oyo akometa erreur lisumu wana ya orgueil. Oui, mais ça n'a pas marché. Ils ont Satan. Satan a eu moko. Le diable était un héros. Naba ange nyonso onzamba sala ba archange nyonso ezana archange moko to bande ko célébrer anniversaire na ye à part Satan. À part Satan. Et puis mystère moko ezawana. Oyo so koti na kati na Bible comprendre que non avant que Adam et Ève basa na jardin d'Éden. Satan a zaka na jardin d'Éden déjà. Ici quand nzamba posaka ye. Parce que la Bible dit, tu étais en Éden, le jardin de Dieu. Wow. Ozaki na Éden, le jardin ensemble. Jusqu'au jour où l'iniquité s'est retrouvée dans Katina. Donc, jardin Éden, où il y a les bosso, on est bébé, on va créer à Sika. C'est le diable qui était là. Dans ce jardin d'Éden là. Mais orgueil et quoi il s'aille. Donc, Minani, Lucifer, Azalaka héros. Il était le seul ange au bandé pour célébrer l'anniversaire là oyo azaki na batambour o ba créer qui pour la jour ya anniversaire na ye ta la place nzamba tiaka Lucifer mais tokolo banini lokumo ezoki pa na nzambe le mama ti bato bakotuna ba hero ngonyo so ba okweya kaka. Yes. Il y a une question. Question, il y a une tout mais toujours mon abéro bolo balabiso béro oui to banda ki on banda na liya liboso héros to la kisaki David to la kisibino nyonso ndeni bazo kweya oui mutakoyi ko se poser question ko ba héros nyonso ba kweya do biso so to kweya kaka soki olandi histoire ya barua parce que moi ba héros ngoto ozula bango na barua soto ke na Ezekias roi Ezekias okomona ke ezaki passe. Parce que yé loko salaka ezanini azaki mutu azanga secret. Tangu Babylone ba yeko ko visiter ye alakisa bango ba trésor nyonso ndako na ye alakisi bango manque à discrétion. Et quoi ça ba héros? Alakisi ye ndako na Bible bi expressement tangu Nebuchadnezzar atindi ba tunaye ba yako visiter nani roi Ézéchias. Parce que bayoka ki abela ki abiki yango atindi bato baya ko encourager ye baya ko solana baya ko fortifier ye oh Satan ayokelaka mutu mawate bandoki bayokelaka mutu mawate
o aye kotala yo po apeso makasi ndenge akokaki olekele aye ayeli yango te. Bible lobi na likambo wana Nzambe kutu atiki ye Nzambe arevele eloko te po atala soki Ezekias akoreagir ndenge nini. Tango kaka baye bato ya Babylone Ezekias ayamba bango abandi koteka nyonso abiboya nalakisa bino batrésor tozaza nango na ndako na nga baor badiamant amemi bango ntina ndako na pembeni na temple Nzambe aexplike bango ndenge temple eza alakisi bango biloko nyonso. Prophète Esaïe aye abi na ye, qu'est-ce que tu as dit à ces gens-là? Abi mena lakisi bango ba richesse na nga nyonso lakisi bango na yebisi bango ndenge temple ezalaka. Ezekias Esaïe lobi na ye, tu as agi na kibuzoba parce que biloko nyonso oyo tokolakisa bango bakomema yango na Babylone. Yo oyo soko omoni kaka eloko yanga yango nasombeli eloko ya sika na Facebook Vinyonso, mutazana posa yeba vino te me yo moko etale vina yo kaka boye. Est-ce que ton yo zo sepela? Est-ce que diable pas zo sepela? Po yo zo la kisaye esengo na yo. Est-ce que mutu nyonso zo mona yo na ba Facebook, na ba réseaux sociaux? Est-ce que zo sepela nde yo zo sepela? C'est ça le problème, pasteur G. Yango la question. Si comme maman Mathieu bilo salama. Esaïe lobi na yeba ko kanga biloko oyo nyonso. Bakomema ngo na Babylone. Mais Nzambe lobi ayokeli yo mawa akosala ngo na tango na yo te akosala ngo na tango abana na yo. Donc bakoya ko kanga bana ba okine ba esclave. Oli Ezekias a prié. Aba Nzambe yo kama akosala ngo na bana ngati abia olobi no kutu bien ngana ozaranga soute ata bakangi bana ata descendance tange baby na engagement fou toujours na ozasoute. Yango zo mona tata ke kozwa kisi atikali koteka bana. Pour na bisengo ya tamu qui est de génération à génération détruire. Ce qui est soit intervenir te au détruire. Alobi si prophète alobi de toute façon Nzambe alobi nini abike a osala ngona tango te mais tango mwana na okoma na pouvoir ndesika akoboto la biloko yo sabia olobi bien. Olobi bien ngala kasi na souffrir. Abinga de toute façon ngala ozana ngate. Mais merci Seigneur Jésus-Christ parce que comme on attend wa grâce et ça ce moment où tu que papa les manga bana ba famille ngai il faut ce que moi n'a pas eba Nzambe mamati parce que mon papa so kene kuna so kene ko teka bana ateki tango teki soki mwana ko eba Nzambe te parce que pour Nzambe intervenir il faut mwana na yeba ye. Ça c'est vrai parce que on est comme un contrat tes pasteur. Comme un contrat. Contrat tant que ko sala on a diable donc il doit loba ki ote ki biso diable ki ndape ko accuser bis mutu pa ina Nzambe. Parce que ezama commune yo tata Nzambe muto komaki ke bakoki ko servir 2 mètres à la fois te. Bango batiki yo bango mo ba yepa ina. Peto yo kanina bango alobi na pese mbongo. Na pese succès. Na pese ni me ba cacher o eza sima. Il y a contrat dans la mission mais OK l'action liboso na Nzambe. Exactement. Et comme il passe pour ceux qui grâce et qui était pasteur Gilles. Et comme il compliqué. Et comme il compliqué. Alors ton parcours au moins ça porte son qui la bango c'est pour l'autre mito lobela héros akwe yakate. Tango le moins okina na barua lokola ba roi Akab oyo ye loko bukaye akiazui mwasi o azalaki étranger. À côté ci et puis abandi ko funguma mena banzambe ya mwasi wana banzambe ya Jezabel Nzamba yoka passe mais toi na héros moko na kati na Bible héros wana akweya te héros wana afuka mela satana te héros wana asala lisumu te héros wana Yesu Masia. Alléluia. Jésus-Christ de Nazareth. Au monde na bato balobaka qu'en tout cas celui-là c'est mon héros. Aza héros nanga. C'est vrai. Okotala mutu ba tu mutu atambola malamu pena sepela kana nenga tambolaka. Mais héros ya maya solo. Mutu ya solo ya ko imiter. Ezali ba idole na biso. Idole na biso. Yesu Masia. Idole na sens te po idole aza ekeko. Siko Yesu aza ekeko. Aza ekeko te. Parce que mutu na adoraka. Mutu adoraka kaka. Eza Yesu Masia. Ye wana nde héros oyo atikala kokweya te. 2 Corinthiens chapitre 5 verset 21 mamati. 2 Corinthiens chapitre 5 verset 21. Bible bina biso, c'est lui qui n'a pas connu le péché
Dieu l'a fait pécher pour nous, afin que nous devenions en lui justice de Dieu. Ye kaka mutu asali sumu te. Et puis nzamba zama yele Bible bite que non ye mutu asali sumu te nzamba komisie musumuki. Jésus atikala jamais kokoma musumuki. O Yesu akomaka musumuki pour na biso to pécheur pour na biso non. Bible dit lui qui n'a pas connu le péché, Dieu lui a fait pécher. Nzambe moko. Akomisie lisumu. Akomisie mutu amasumu te makomisie lisumu. Oh, pasteur. Akomisie lisumu. C'est pourquoi kufaka kenaki li felo nzamba sekuisiye. Donc 2 Corinthiens chapitre 5 verset 21. Donc tu comprendre le komoko ndeko nanga sepela na papa, sepela na mama, sepela na pasteur, sepela na apôtre, mais oyaza likolo ya nyoso. Oyaza hero oyokisa nzambe sonite. Oyaza mutu akolanda, mutu aza lobiko, mutu aza le chemin, la vérité et la vie. Eza Yesu Masia, lui qui pardonne les péchés et qui n'a jamais péché. Péché, alléluia. Parce que Yesu Masia, kombo na Yesu mama mati, eza likolo ya Satana. Eza likolo ya ba marabu. Eza likolo ya ba pasteur. Les évangélistes, les prophètes, missionnaires, diacres. Kombo na Yesu Masia, aza likolo ya ba apôtre. Aza likolo ya ba imam. Aza likolo ya ba bouddhiste. Aza likolo ya Bouddha. Aza likolo ya ba ayatollah. Aza likolo ya ba foi bahai bahula. Yesu Masia aza likolo ya Allah. Yesu Masia aza likolo ya Mohamed. Aza likolo. Aza nzambe. Amen, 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 amen. Yesu aza nzambe ndeko nanga. Yo oyo kangami na ye, yo ona no yebi ete. Luka oyeba ye okangama na ye. Pe ye oyo ye pesa vie pa na Yesu. O pesa vie pa ya mutu oyo lokola mutu nyonso te. O pesa vie na yo po epai ya oyo babenge vainqueur du monde. Amen. Ye kaka mutalonga. Tomoni ba héros tomoni nesika au pasteur Gilles. Ba ngono so ba nobetaka libako. Mais moko alonga. O biso esengeli tolanda Jésus Christ. Yende mtalonga de Nazareth pour na biso. Donc on décourage akate ke o peut-être na o monelo o monte eze marcher bien. O tia likolo epai ya moto malamu. To tia likolo epai ya Jésus Christ de Nazareth. Mama Mathieu ebi pona nini ba disciple ba bayaki ba ke okangama ba na chambre haute. Parce que muto bala obi muto balandaki o batiaki eliki epana yende mtabimisla biso mambisi na mai alobaki aza roi des juifs bakamwaka alobi ona okufa nanga mukomo Pierre alobi na ye abisenye meto tika nyoso tolanda yo siko tokozwa nini bakamwaka mukolo moko bopa bakangi hero obike même temps Judas tekaki Yesu ayebaki Yesu a puissant Judas nga ke ko mela ba sacrificateur mbongo. Dabe ka oso mbongo ate la poche ba yoka meto ba kanga Yesu esimba te po ayeba capacité na ye. Mbe akamwaka kapa bakangi Yesu. E kompeli kamuno bake boma eti na kanisa la ki ango boete. Pierre mapeke lembi. Ba Jean ba onso abi donc to père de batala biso nyoso. Est-ce que yo na penanga na ndimela sansa? Ndenge nini makamu? Elika nyoso na tiake pa muto pe na tika mwasi na bana ngana mbisi na bande ko péché. Mutu na tikela masumu, mutu na tikela ko mena bangi, mutu na tikela mabe. Babite, tondimite. Mamona ka papa majisi pe na croix. Akufi pe ko pasteur. Akufi pe. Babi meno biso tebe ke Oyo nini? 3 jours après. Héros oya desevakate. Alléluia. Héros oya boakakate. Alléluia. 3 jours après. Baka mwaka kasango badiko panzana que non, il est ressuscité. Ndekoranga makambo eko komelo na vie. Yo ozwa Yesu comme modèle na yo.
les choses peuvent arriver. Ndenge komela ki ba Pierre na ba disciple. Et comme il y a bango pasteur ya minene kutu ba kangami na ndako. Bamono kwa espoir esili parce que muto ba ndeko telema, o ba ndeko fongola bango ba nzela même ne balaye wana. O ba ndeko multiplier mapa ye wana. O ba tikela mwasi na basi na bana. Na bana ye wana mais siko akeya limwe. Et puis suka neni. Maman tu ezate que non na voyager na oya da 3 semaines non akufi. Akufi webi ke alimwe. Akufi. Alléluia. Espoir est si. Espoir est si. Yo landa biso peut-être espoir c'est si là qui mais yeba ki azali. Azana bomo. Azana bomo. Notre héros. Alléluia. Notre héros azana bomo. Amen. Troisième jour après Yesu asekwe. Ndeko nanga. Atozo mona ki opesa vie pa na Yesu. Mais makambo ero moyo sala mako e sala matelo ko ezo simbate. Kolembate. Kolembate. Le changement viendra. Parce que na héros oyo batu pe ba lelaka ba mona ko la décevoir bango. Ils ont quoi déception hein? Au moins ta Bible des disciples dans chemin de Emmaüs. Oui belo balobaki. Balobé na Yesu babi on croyait que c'était lui qui allait libérer Israël. On croyait, c'est tout qui est espoir. Mais voilà les autres 3 jours depuis à Koufi. Alors, batiki Jérusalem, bakena bango Emmaüs, bazoni na bakomo ki na ba ville natale na bango. Yesu azana bon moy. Aza vivant. Héros a décevoir kate. Héros a décevoir kate. A décevoir ka jamais. Ata ozomona buto ye. Ato kangami na ndako na miniti olokwa ba disciple ne ba kangama ki espoir esili. Yeba kaza oya amoni samaka na ba ekaka bataka eli. De Nazareth. Jésus-Christ de Nazareth. Ye wana héros ya solo pasteur Gilles akoya kite. Pona nini mama, tu tout eloko mo na Bible. Na Jean chapitre 6 verset 27. Jean 6 27. Jean chapitre 6 verset 27. Alors, Jean chapitre 6, verset 27. Juste une seconde. Voilà. Bible bien abisonné. Bible yes mo kazolo ba Jean 6 27. Abi travailler non pour la nourriture qui périt, mais pour la nourriture qui subsiste pour la vie éternelle. Celle que le Fils de l'homme vous donnera, car c'est lui que le Père, Dieu, a marqué de son sceau. Oh, yes. Abipo eza Yesu, eza pasteur Gilles te, ezali apôtre te, prophète te, ezali mutu te, Esaïe te, Moïse te, eza nde Yesu Masia, eza Mohamed te, Bouddha te, eza Bahai te, eza Yesu Masia. Yende nzamba tia caché na ye likolo na ye po na lobiko na bato. Eza ye le héros. Eza ye le héros. O nzamba tia caché likolo na ye. Soki ozo landa ye, soko tie like pa na ye, okobunga te. Non. Okobunga te. Ata e baby ekobonga. Ekobonga. Ye wana bib alobi yende nzamba tia ki elembo na ye likolo na ye. Travailler pour la nourriture qui ne périt pas. Cette nourriture là na kopesa bino ngo alobi le fils de Dieu, le fils de l'homme vous donnera, car c'est lui ezakaka ye Yesu Kristu o nzamba tia elembo likolo na ye. Ndeko nanga soza bisika oyo ibalobaka Yesu aza nzambe te bima. Soza bisika oyo batombolaka mutu, batombolaka nzambe te Yesu te bima. Parce eza mutu te, eza pasteur te, eza évangéliste te, apôtre te, eza kaka Yesu nde lobiko, Yesu nde nzamba tia elembo na ye likolo na ye. Alléluia. Amen. Nzamba za malamu ndeko nanga. Nzamba za malamu. Yango moni mama ti ba disciple ba matiri kolango mana Yesu ba na montagne de transfiguration. Ba koma kuna Yesu a se transformer. Elina Moïse ba bimelie. Paul Pierre a une idée na ye. Abina otonga 3 tentes. Moko ya Moïse, moko ya Eli, moko ya Yesu.
bato so ba ono Pierre atongi bonga mi bosani atangi ya bango te no ba yeba ola na tante ya Yesu sikoyo mais mungonga lobi na likolo lobi oyo aza mwana nanga ye na tieli ke na nge pa na ye boyoka ye yoka Yesu sikoyo nani a témoigné tata na nzambe na lola nzambe ye moko à lui j'aimais toute mon affection. Mais pasteur to yo kendenge nini po ya mona na kate yoka ina nzela maloba na ye yoka ina nzela abate. Maudit soit celui qui se confie à l'homme. Jérémie 17 verset 5. Maudit soit celui qui se confie à l'homme et qui prend la chair pour son appui. Ala que la mama be, kola que la mama be la malédiction les animes. Rien ne marche. Que rien ne marche. Que rien ne marche pour celui qui se confie à l'homme et qui prend la chair pour son appui. Nzamba linga tia espoir et pas na bato yé moko a connecté à l'action inali kamboyo tala moto. A fond moto ya fond li le porte pour na situation wana parce que la bénédiction de Dieu est où ta kana nzambe et l'équipe pas moto ndé comme pas moto mususu. C'est pourquoi on néglige ka moto te. Pour éviter ce qui wana nzambe atina nzela na yo pour la likamu na yo. Mais ne ko tonga espoir na ote jusqu'à niveau que webi su nzambe te to na héros moko te muto ako décevoir yo muto ako tika yo muto ako lemba yo mais Yesu Masia alembaka te. Pasteur Jules mutu mususu pa ko lembote alingi na yo maza na place ali miti fasuka exactement tangu yo kufi même ozaki mama même ozaki ndeko bolingo eza nango masuki nango na croix na tombe mais moko alandaka biso même na sina kunda yona Jésus-Christ de Nazareth yona de sengeli tolanda sepela ndeko nanga sepela kwa na Yesu wana Yesu afandi kati na nzela molo mosantu imagine ka keno molo mosantu ayebi nyonso azana capacité ya nyonso asala ka nyonso amona ka nyonso akota kabisika nyonso siko afandi na kati na yo siko afandi na kati na a de photo réaliser ka grandeur ya volonté pasteur ya ngwana Bible celui qui est amour et plus grand asa grand mais plus grand que celui qui est dans ce monde toujours qui na suka ndeko nanga to memeli yo Yesu le héros qui n'a jamais échoué. Alléluia. A terminé liboso ya bato. A terminé liboso bato na Jérusalem, na Jean chapitre 8 verset 46. Alors, qui d'entre vous a convaincre que na sali lisu? Nani na kati na mina ko groupe ako pointer bino awa na awo sali lisu. Ntamona na kite pasteur. Po asala yango te. Po asala yango te. Alléluia. Asala yango te. Ye wana héros ya solo ndeko nanga. Linga batu me koleka Yesu te. Amen. Linga Yesu koleka. Amen. Landa Yesu koleka. Amen. Yoka Yesu koleka batu. Amen. Ye wana nzela solo pe bomo. Amen. To komi na biso na suka na thème oyo. Po mardi prochain to ya na thème mususu. Pour la construire biso kala makambo na nzambe. Zwa courage, oza yo moko te. Oza na Yesu. Amen. Oza na muto a échoué kate. Oza na héros oyo atombate. Ezaka Yesu Masia. Amen. Bango nyonso Adam Eve tokoloba te. Toke pa nani Noé tokoloba te alangwa na masa. Nyonso bakoya pasteur. Toke pa Abraham quelque temps par azangi confiance alandi Sarah akikobota na Agar. Tokoloba nani? Nani na Bible tokoloba o alemba na des moments où l'autre la sala keloko moko boete. Na génération na biso tokoloba nani? Kaka à part Jésus-Christ. Ce qui n'a pas sa vie n'a pas une opportunité pour sa melio. Pour Yesu Masia, azaka ka sauver à bateau ba pesa vie na bangwe pa na ye. Ce qui peut pesa vie na yo pa na ye motika o kenda na yo. On se reconnecter les sous. Ça la prière après nga. Seigneur Jésus, na se repentir na mabenanga. Na ye pa na yo po ngai moko na kokite. Nandimi koza mwana nzambe limbisa ngai yakala kati na vie nanga zala Seigneur pe sauveur nanga orienter ngai na kombo na Yesu Masia amen. So sali prière onde konanga okomi mwana nzambe yo pe oza mwana nzambe Satana kosa oteke soko yambi Yesu esili kende ko vivre na masumu oso yambi Yesu non izana ba chrétien ali felo po bakanisa kiboyi. Bakasa ki koma yambie so aoke tamula nenga lingi. No.
marche dans la crainte de Dieu. Soko kwese na nzambe bolimbisi mbangu telema. Nzamba alingaka mutu asengi bolimbisi te. Alinga mutu asengi bolimbisi na kati ya mutema yoki pasi pe azui décision ya sika. Amen. Kina osalaka so eloko te. Ataku te pousser ye, ataku te atrebicher lisusu. Nzamba ayebi ke mutema na ya lingi akote nzamba koede yo. Nzamba koede yo. Metambo na kubanga nzambe po mukolo ya suka ozala surpris te. Kina zaka chrétien, na zaka na église, mende na se retrouver na kati na lifelo. Po ebele ya ba Kristo ba na lifelo. Nzamba pambola po yaweza posa nzambe te. Bible il veut que tout le monde soit sauvé. Malgré vision ana nzambe ekokisa mate. Bato mingi na posa na bango moko. Basi bakena na lifelo. Nzamba pambola yo, apeso makasi na sika, afungolo ba porte, abikisa nzoto no ezako bela, apambola ndako na ona bana na yo, afungolo bisiko mutu akofungola te, atombola yo na kati na humilité au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Ma Bible dit, tu es le chemin, tu es la vie, tu es la vérité. Nanyo alanda yo abunga nzela azali te. Yango ngai nalobi nakolanda nzela mosusu te. Nakolanda kaka nzela na yo Yesu.